Janvier Mokonzi okozonga lisusu te na sima Karine Mokonzi. Jamais, jamais de la vie onde nga pe na lobiango. Ata Karine azongisi yo, nga na kozongisa wa te. Okozonga jamais. Janvier Mokonzi okibye. Olongwe komba Janvier Mokonzi. Janvier Mango Kele. Mango Kele. Siete pata. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando, la barandonet. Mbote batoyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote banamike, na ba bébé. Mbote ba sainte Anwarit, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Respect na ba mort, to respecter les morts, to respecter ma parents, to soit na biso na biso. Karine Mokonzi na vie na e, atika lo mona mama ya fali pour pater Monique té. Amen. Mama pour la personne. Personne ma mère. Nga na mona mama fali ka na cercle. Oui. Mona ka na cercle. Na mona na cercle. Na matanga fali ka zala ta zana Kenya. OK. Azala ka ti. Personne mama. Na mona papa ekupa na zane tro. Bandeko la chaîne de Karine Mokonzi. Janvier bolobateke o alobine penza elokote. Non. Azana droite. Po janvier azane tibatu mususu te na sima Karine Mokonzi. Bala liboso afinga aloba po na Karine Mokonzi. Oui. Me po na kosala ngo abanda ko banga. Azela ki penza na ko tremble. Ba forçaye na mbongo likolo nango. Ne boka batu. Janvier, janvier, ba kadwe leki. Asala, asala, akoka kakate. Ata bimisa makamboyo. Echaki, eningisaki, echaki nkele. Me akoka kakate. Me sikoyo abimisi makambo. Ya muke, ya pete. Mabimisi yango kaka ne bandeli avec énergie. Alors nga papa robo na yebike tura liboso asala mabe aloba mabe me mingi ezala konte volonté ne ataza mukolo me ba domina ki epenza. Akoma kolala meme na garage na pasi wana na mbongo ya Miriam Mokonzi soka zyango
modèle banda ko salayé na soko tali ba chroniqueur na ba chroniqueuse nyoso conte Karine Mokonzi na Kinshasa na ba oba lobana gaté balobani na ba oba yebanate bayebani bakaboni ma numéro téléphone bango to janvier baliba défilé kutu billet na Miriam Mokonzi po ya poto po bengana mobali nena ndaku akotsa janvier ba komomo na ile plus beau ya ba chroniqueur ba bosani kazalaka naye koko muke koko me mwana muke alors janvier ake sangana na kisinjora akomolo bon énergie bandeko azonga li société le bela azana droit rierte ye Karine Mokonzi a formaye a lojaye a fotaye a redikaye mwebi ke pona kwe dike mokolo ezama sekite pona kwe dike kopese edikasyon na mokolo bandeko ezalaka blakite Karine Mokonzi a édiqué Mokolo. Janvier Mangokele. Alors Bandeko. Motoloko la janvier ba édikaye na Karine Mokonzi ba redikaye. Et tant que ba koko baloba nzete so etengami. Etengami libela pona komisango tout droit likam. Mais Karine Mokonzi a komisai tout droit. Ndenge banzeta poto oba kunaka na Avenue Champs-Élysées. Etenga makime ba komisa ngotodo wa kuniango pe. Nzeta mobimba e boti lisusu. Pe bandeko oyoyo. Bandeko na bino bazomona na te. O Isaac Kabakaba. Aleva botu na pe janvier. Bobo sanate janvier azana musala mokote na vinae. Musala na ye kote kabana basi. Pebo kanisate na Izaki Kabakaba bayebanite. Te, Izaki Kabakaba ayebi janvier bien. Ayebi janvier mangokele. Service ya kimukala azana ngo professionnel. Ma yebi ke oyoyo. Soko tiye pembe nino akoteka yo. Po Isaac Kabakaba amona janvier ndenga teka Karine. Oui. Amona. Azade chinois te. Bon, akoza pe chinois, on sait jamais. Mais Isaac Kabakaba amona. Komona amona ye motwa kabaraba kabaka ite. Ago kutani na janvier te, makoko cha mutu mususu. Akutana janvier, abete lake masolo ataya pamba. Po janvier na masolo pamba kukobete ya fiki ngandi boi, bisika zalaka na ninga tambulaka, pa Izaki Kabakaba ekoki. Yangwana bandeko, na solo bakaka te po, bona solo bango penza bongo. Pwa tumbo ni Karine. Sino tirengana lobate. Fona zala Claire. Janvier ndenga zawana bandeko. Ayebani na milie. Ayebani na babuati. Ayebani na bafi ebele. Men bafi pwa kota marche. So bazo somba ite fwa mi bwaka na janvier. Janvier azako frekante banda dite. Banda apopola la baron na tango wana akoma kokota bandal. Donc, kokota bandal, akota ka deja barumbu, akota ka deja lingwala. Dans janvier, vraiment, na bakina per,
bozo mona gaga bazo tourner en rond pembeni poso ki janvier ba kinaper ba profitera na quelque chose pa na été mbele ye moko si ba levai mais ti lelo nan ba levai été ba kinaper kutu ba batelai koko ya kwe na moto wana tant mousso ba kimagi mbila azaki na moto ba kinaper on sait jamais Tandinga tolo baga o mura muta tindagi batu babete. Balanda ipete po balinge banleve. Te. Eko zalambila. Yende azalaki na bakina pe. E. Ya group mususu. Bobo sanate. David Lomata. Batu azana bango. Shaki mutu. Azape ne ekiri na ina group na e. Yaba kinaper. Ezaki kaba kaba. Azana group na epe yaba kinaper. Tilelo bakangi bangote. Batangi pete. Azape na misusu. Bazo luka bakota. Bazo senga batu bakota bango. Na epa ya izaki kaba kaba. Do batu wana tu. Oya komona ke. Ata moko na bango ayeba na janvier te, olingi no kaka ekende bongo. Janvier mangokele, wane ya kombo nae. Janvier mangokele, ndenga zawana, atika lisuzu janvier, oya biso te. Nakowonga na te azala ya biso. A joué un rôle bien par Karine Mokonzi. A passé une année dans Dambou par Karine Mokonzi. A zala bien. Mais si Koyo Fogoyeba, Namokili et Zabongo. Moutakoro Bongwana, Bozala Kinegara Lelo, Bokabwani Demwa, a comme esprit mabe. Batumusus. Bozagana bango, azalagane deja esprit mabe bandakala. Mais janvier, pembe na Karine Mokonzi, esprit mabe azalane nangote. Azalane n'esprit mabe te. Mais touro yo, oui, akomi n'esprit mabe. Même touro wana oe leka afinga la baronne, abimisa makamba somo, Azala toujours n'esprit mabe na la baronne. Me ya touro yo, ata bimisi maloba mouke, loko la bimisa mon énergie, ne sengonyoso, alors akomi esprit mabe. Bakanga mi pe nanani, na li babe ya Kissinger. Kissinger azana li babe. Banda babi ya kufa ni babe. Mapangu wana asombango avant babi ya kufa. Na mukolelelo po Kissinger asomba ta velo ekoma likambo. Jeep oba kabela kie etekama aliambongo esila. Asomba bakupe. Soka somba ba kupe ezaka kate poza vienjora. Po akoko somba aten prekote. Seko tala mutatambo na kanadi babe. Po manik de John. Ya zalagine deja na libabe. Liwa ya. Babia. Na Karine Mokonzi pembeni. Azwa benediction manigi de John amata. Tango finga ki atro akitagi pe. Manigi de John akena ba Congo. Basimbi sekis. Ale kise mwana Jonathan. Akomi na biloko ebele yangwa zali. Kissinger
ye palie koko njora. Me yake nengi na bakongote, yake nengi na gisenzu. Akanisa ki histoire ya janvier, baba na oke na gisenzu, na leketu na Karine Mokonzi, ezae solo. Ake ikuna, ake kutape, ngangalu kuta. Bien sûr, aleye koko njora. Me ngangawa na pambola kana ete. Apesa kane bilogote. Mende ya zwaka. De ngangantor. Ba marke ba mizisye musuba kende. Boyoka. Ba pesa ba temwanej. Ba bongola mutema. Alobea kipa nganga. Ba senge mwana ya makangunai. Apesi. Azongi mizike zo simbate. Ba senge mususu apesi. Azonga miziki pe tikala wosimba te, ti abongo la mutemu. Do banganga wana, bapambula kana bangote. Bazali bato bandoki, baliara batu. Sikoyo, amoni ke pona liara batu aboe, ya karte pamba pamba, bawaya obomanga, bakutumbanga na pine, na komakara nganga. Akomi nganga, tangu yoko ya asengyo mutu, soyi muta kufi, yolobi, asenga ki muta, totetika amaki mutu pa kufi, sikoba ngengezo ya. No, yesu kine wana, aliyoyo mwana vandai, ndeka bopesa kambongo na mutu, ati ino na poto, yesu mbongo, alakio pasepor, alobi da de semen, ogo voyage yokei abanine uli ambongo ayebina de semaine ogo voyage te na emwe ogo voyage te ogo chikala ogo voyage te marke bisia kisinjora kindagi balie koko njora siko janvier alandikuna janvier mangokele. Boko vivre li babe. Davans bo bandagi deje na li babe. Bo kati braza li babe. Bo zongi li babe. Ale yako lo babo ina la baron. E bebe liyo. La baron, ikon ya rezo sosyo. La baron, mama rezo sosyo. Sogi kuna, bo zolo tamikoloni tasili, wanandoto wa baba. Na barona azali mungu wa te, azape sukali te. Azali ikon. Soki lero na Kongo, bastard na bino, bokomo benga bango ba ikon, ezali po, le gramo pao, abengaki kutute, alobaki na mukili, o Karine Mokonzi azali. Ikon. Bozwaka kombote ekomi mutunyoso ikon. Etanke le gramo pao. Yende mutazalina aliri. Yako zala ikon. Na mizika RDC Kongo. Pena Afrika. Pena mukilio. Me yemoko le gramo pao. Asanzaba kombo ya ndenge na ndenge. Me chilelo gadao na yokite na munoko na ye. Amibengi aza ikon. Nanu pena moniteka force journaliste benganga ikon. Etangi le gramu pao a force raba journaliste oloba oyalingi to bengaye oyalingi. Metina mukola lelo na zosa le misioyo nauna yokate a force muta benge ikon. Bongo siko binu bokoma ko benga batu ikon. Siko le gramo pao aloba ikon soka zanani. Alakise za Karine Mokonzi. Asota batu nyoso. Alakise ikon vivante ya Republique Démocratique du Congo. Ya réseaux sociaux. Ikon tokur Karine Mokonzi la baronne. Alors janvier, mango, kele.
Yoga Kombango. Yo mete la tona na muninga ya yo bete. Yo so mete la tona na muninga. Yo kati kata mo. Yo kari. Oso mete la tona si fer atana ndaku. Oh ya yo so mete. Balala yete kaka na fer. Ya yo. Total list. Ya yo. Total list. Total list. Ya yo. Ndo tanga list. Ya mete yo moko. Ne tinga ti sinjoka balala nga ipe. Ngape balala nga. Sisi. Balala. Biso tuto abasi balala kabiso. Karin, talke no calme. Malembe. Alors, ma papa n'a fallu. Respect n'a pas mort. Tu respectes les morts. Tu respectes mes parents. Tu sois na biso na biso. Karine mon compte na vie na e. Atika lo mon maman a fallu pour pas te mon équité. Maman ko ka personne. Personne ma mère. Na la mon maman a fallu ka na cercle. Oui. Mon est ka na cercle. Na mon est na cercle. Na matanga fallu pas ala ka za na Kenya. OK. Azala ka ti. Personne maman. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakumba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengiakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakumba. Congolaise TV. Bon belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un Elengiakumba Congolais TV vraiment. Je suis un boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.